Merci na pasteur Moïse Mbiye. Lelo ba héritier faut bo eloko pasteur Moïse atali asali na ba wazeko eteya bino. Musique profane de poli. Mais ngana ba musique profane de poli pour nini? To égaler bato mosusu, hein? To longwa to épargner bato mosusu oyo ya bana profane. Concert pasteur Moïse Mbiye wana. Sur le plan nyonso. Otiango okompare wana biso na concert ya Wazekwa to ya héritier to ya Fally. Lelo bango tu wana bapesa Ferre merci. Soki Ferre akrataka kaka na stade de Martyrs, mais lelo ba musiciens chrétiens baoseka biso, toza so na temps oloba te. Ah bon? Oui. Eloko ekoki koleka concert Moïse Mbiye wana lelo. Soki totie ba concert to ya ba profane, ba nyonso babeta ya profane eza babeta tokotia yango ekokanisa à peu près na Moïse Mbiye, ezaka concert à Ferre. Pasteur Moïse Mbiye amati na moi asali plein na 16h, Ferre asala plein na 16h. Ferre amata moi bato bamona ezalaki misika karashika te. Tomata na butu obangisa bana te. Ferre amata na moi, Ferre ayemba, Moïse Mbiye ayembi. Ferre ayemba na public, Moïse Mbiye ayembi na public. Yango lelo pe soki pasteur ozala pe moi na bonzambe on aleka na TV apesa ba Gaulois merci. Pardon? Pasteur Moïse Mbiye aleka na TV so ya obligé te ya na ndenge kosenga apesa ba Gaulois merci. Biso mutu grâce na biso mutu tonsi stade wana. Bana ba tosa ba stade na moi, c'est ba Gaulois ti. Bato banga ba wela bo bino depuis ka bokoma tosa ba stade na moi. Bozela soki Mike Kalambaka obeta otosa na butu wana toyeba bino nde botondiseli ye. Po bino boyaka butu. Oh. Kasi Donc sikoyo musique ekabwana mpenza. Oui, musique ekabwana, toza biso nyonso ba Congolais mais na kati ya Congo toza mpe na bato ya vita na bato ya imana ti. Mais bango nyonso ba Congolais ti. Pourquoi pas? Lelo pasteur Moïse Mbiye, il fallait biso toya na stade de Martyrs to remercier parce que aza parmi ba pasteurs oyo. Bon, aza le seul pasteur oyo bayaki ebele mais oyo tomona na TV, tomona na bilili ke asoutenant le padre na moment ya phase. Apesa sujet église mombe sambela pona Ferre. Pona Ferre. Siko pona nini biso na moment pe azosepela ba goya to ya te. Yango moni kaki réponse to répondre ye to ba ke pasteur Moïse Mbiye merci na osaki pona biso parce que to to remercier te, ye remercier biso na Ferre po aza musicien. Biso pe donc no zela événement oyo osala po to to remercier. Yango to remercier to yembi na ye. Bana Nzambe toke te. Il a chanté avec ses fidèles, avec Bagola, avec ba fanatique na ye. C'est ça. Siko soki kutu musicien chrétien nazo saba azoyemba na ba fanatique bongo yo. E bongo po ye kuna ba église ba musique ya Nzambe ezala ke bolanda mingi maloba bato bayoka mingi bazwa bazwa molimo santu bayoka maloba bayoka voix mais comme Moïse Mbiye a utilisé même na voix. Asali autotune te. Fally pardon. Moïse Mbiye asali autotune te koya na autotune kuna te pardon ba purifier yango déjà pardon pena. Essayez même koyemba toyebi ba fanatique bayebi ba nzembo na yo. Meka koyemba na bango epesaka couleur ya bien. Ke bato ata bimi azoki ayebaki ah nazoki pamba te musicien na ngai oyo nakendaki ayembi bien apesaki biso le meilleur donc nazoki na raison. Eloko bato bazokaka na ndenge ke ayembi nano kwa se voix ekomi moto azoki na ndako fanatique azoki na ndako amela mondongo mpo afungola voix. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Bienvenue dans notre chaîne Congo Winner Télévision. Merci na baboye na biso ya Congo Winner Télévision. Merci na confiance oyo bozopesa l'homme c'est dans un conseil moto moko mpe toyebi lisumu te maboko pembe. Ndenge nayebisaka bino awa toyaka koloba vérité, rien que des vérités. Aujourd'hui nous allons parler sur beaucoup de sujets. Ya makambo ezoleka, tokolobela sur Ferre Gola, tokolobela sur concert ya papa Moïse, ya pasteur Moïse Mbiye, tokolobela mwa makambo ebele ebele tokotouche na invité na ngai. Reste bozala pena wana bo partager, bo aimer surtout bo partager vraiment l'émission na biso et kosala bien makasi. Merci na ye moko balobi mère de mère, la surnaturelle ye moko mama Sarah Kabunji depuis quelque part. Merci na mama Pepe de Paris. Là je vois directement Adida Lumumba, Lumumba ya ba Adida ya yo yango wana. Merci na bino na confiance bozo pesa l'homme simple. Sans plus tarder, na saluer directement invité na ngai balobi chouchou de Gaulois, Gaulois ya ba chouchou. L'homme c'est dans un corps. Bienvenue dans notre chaîne Congo Winner Télévision. Ouais, ouais, déjà parlé na zalaka déjà chaque fois ba news ezalaka ba faire ezalaka na yaka pona pesa bango ba bonne biso ya Congo Winner. Winner ba mbote na bino partout sika bozwami. Pourquoi pas na pesa mbote balobi staff les Cubains de Dolisie, les Cubains de Dolisie, balobi mon lieutenant David Awanza, mon lieutenant David Awanza bambote na depuis Dolisie, docteur Gilles Aboke très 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 puissant, PDG Léon les bidosé babi dosé bango, Stella Tati na pesi mbote na R10 Manenga, R10 Manenga bambote na yo, bambote bato bonga chou de Gaulois kani alobaka na sepe na début na lobi ke atolobaka vérité. Toyaka, tolobaka vérité. Tofingaka te, totyolaka te, tosalaka critique, eza bien. Mais bamission bayaka ke même nga mpe naza parmi bagaulois, na critiquaka mpe Ferre na bango. Achaka Ferre aza saint te, aza saint te, oka l'homme saint. Zea nano, yo critiquaka Ferre na nini? Omona ya mabe? Ferre oza na yo kutu, oza témoin ti lelo. Elo nakomobeta se te, lelo nakocritiquer Ferre oyo, nakomocritiquer Ferre lelo. Il faut mpe asala ngo. Moni lelo ti tozozala bien te, biso bagaulois boye, ti bazotake biso, ti balobaka mabe mpona biso, eza mpona Ferre. Asali? Or Ferre akofaciliter biso mpona biso bafanatique tokoma à l'aise. Mpona nini? Pourquoi bato bakosepela? Papa na biso, papa na biso atambolaka na beki, mais papa na bango atambolaka bien. Papa na biso aza eboso na mongongo, aza na babeki ya mongongo, mais papa na bango aza na babeki ya mongongo te. Oyeke mokolo Ferre oyemba na ototi, biso ozala à l'aise, bazala tokokani, totungisa bino su te, tokokani, biso tokomoyemba na ototi, omwake biso tozala à l'aise parce que nini? Ferre epai mino ototi. Donc eloko oyo ozocritiquer Ferre, Ferre mpe po abanda koyemba na autotune? Oui, voix mpe ati kosala mingi naturel. Même mpe biso badinga bachaîne ya kini baya mosusu batrikaka quand même. Azala même matriqué, mais Ferre alingi tricage te, alingi l'homme c'est Ferre alingi tricage te. Ferre alingi tricage te, de biloko ozocondamner Ferre yango. Yango wana ekokoyemba na ototi, makambo eza ebele. Oke soki Ferre asali yango, biso ekoki kotikala à l'aise. Donc c'est un peu ça. Lelo Ferre aza moto azotambwisa musique congolaise, azotambwisa musique africaine. Au moment ke bato soit disant bamusicien mosusu babeki baza na bavision, biso vision ebele ebele, mais vision na bango eza bamusicien congolais. Mais Ferre lelo alakisi na mokili nga vision na nga eza ke na vision na baadversaire na baza bato ya libanda, baza baétranger. Voilà, bacongolais te. Ayebisi lelo baétranger ke biso toza capable ya kobeta lelo lobi. Ntango nango babiso wana, parce que alati baposo baFally, ya baHéritier, ya baWerra, ya baJB, areprésente bango. Botala bamusicien congolais, botala nga Ferre, nabeti lelo nalobi, nayembi danger. Soki oza buna bo oza danger, oza David, oleki biso, oza Rema, ya kobeta lelo nalobi, sala plein, sala sold out na 3 jours, beta plein, yemba mpe danger lokola biso, oyeke mama na devoir. Eza mama na devoir oyo bato bamusicien congolais bosepanike ya bino te. Boluka bolongola yango koyo, tolongola devoir wana te, eza mpona bino te, parce que na kilelo mpe moto akokoka yango aza te. Olobi? Na kilelo moto akoka mamofe asali na badigasi wana, moto akoka yango te. Soki otie te, me bakoma bakoma batanganga musicien na okokama yango, Ferre asali Adidas. Ah papa, moto atieli bino 2 jours ya Stade de Martyr, yo koloba 2 jours Adidas Arena. Oyo eza oyo tobenga yango, oyo tobenga yango niveau, tobenga ba 2 jours wana, boya kolobela yango, toya wana. Mais mpo na loba bongo lelo ke Ferre atie lelo nalobi, eya nango facile. Bato mpe baosini baobeta balelo nalobi, mais badevoir ezaka lelo nalobi, tobeti lelo nalobi nde Ferre abeti le 20, le 21. Il faut yemba mpe danger. Ok, yango wana. Mpo égaler record, mpo ya Ferre bokobattre record te, boégale nde soki bokokoba. Je ne pense pas, mais soki bakokoka, baoégale, mais baolongola te. Oyemba danger, osala sold out na premier jour ya 3 jours. Tala lelo bandeko na biso bakomi bavictime, osalaka basold out après soki ba 7 mois. Donc oboti mwana, mwana akomolia fufu, bato basali sold out. Donc bakonza biso batiaki ya pepe mpe nanga napesi moto auta obota. Donc batie date nzela mona mwana nga ve auta obota. Donc soki bosala sold out après 9 mois, donc mwana akoma 9 mois lia fufu, bino bosala sold out, eya soni mpona musique congolaise. So disa bopesa raison kuna, eza province te, boza na province oyo bakonsomaka na mboka, bakonsomaka musique na biso. Mais soki Ferre lelo na bamindele baosalele promotion ya makasi na province, mpo monaka lelo Ferre mibetisaka te, babetisaka ye. Eza lelo na ngai natuna: comment kermesse ekoki kobanda avant concert, et puis kermesse yango ebimi, ebandi un mois avant concert? Pourquoi? Mais bien organisé. Pour vous dire que Ferre Gola aza moto oyo avandaka, producteur aye vers ye, betisanga pota, amoni ke Ferre alida caché na ngai, nefo naluka bato basomba bien, naluka stratégie. Afuti bamindele, asali makambo monene, osala bien organisé ke mpona teka babillet, faut kermesse mosala, parce que babillet déjà ekende. Mais toza parmi bato babeta na sale wana oyo baépuise catégorie moko. Parmi bato mpe tozalaka bacongolais te, babeta na sale wana eza na bato bacongolais bao bamonaka danger na baétranger mosusu auta kozwa na flamme, na flamme auta kozwa trophée ya meilleur concert oyo ndeko na biso mpe azalaki nominé wana, Fally. Oyo bakata ye Fally. Même moto auti ozwa trophée wana oyo gagné bon trophée, aobeta même sale na Ferre, mais aoteka billet mie teke Ferre soit disant local, basaleli kermesse te. Mpo bakermesse wana, mposala, il faut gouvernement yeba yango, faut chef du quartier wana ayeba, chef ya commune wana, nani, bourgmestre ayeba. Nyonso boye se n'importe qui moko boya obeta wana to bayoki ke Ferre, omoni ke na bamindele wana baza ouvert, même na film na bango ya Nollywood, soki ya bango mpe ya so noli nini wana ya ris. Mwa apendaki bapancarte ya Ferre na kati ya film ya baris, batie mpe bapancarte ya Ferre. Donc lelo Ferre aza bien organisé plus que tout le monde na bamusiciens congolais. Moto bandolo baza mal organisé, lelo akomi bien. Ezomonana, mais bato baza bien organisé, bango bazokita sur le terrain, batekaka babillet. Ezolakisaki organisation na bango. Eza baza mal organisé, mais je pense que kokita na bango na terrain na bachâteau rouge ane, bakitaki kotambola tambolana, bakendaki mpo bakata contrat na mwana mwasi oyo basinaki na ya mafuta mbila. Olobi? Bakendaki bakata contrat mafuta mbila. Oh, donc okitani, akitaki na château rouge, akendaki nde okata contrat. Ouais, akata contrat malgré tosigné contrat na toteka. Ferre ye wana signé contrat ya Adidas. Adidas etekisi babie. Sikoyo yanga na yo mafuta ya mbila tozoteka kutu, oshitise biso su makasi. Donc na produit no etuli, donc na biso wana otula, toyepa na mpo otekisa yango na ya biso na ya yo ekomi otula. Yango lelo bato babeta se teke Ferre asigné contrat nini, Ferre Store wana, contrat sika Adidas Arena yango alata elamba mosusu te. Mpo ali bino boye impose Ferre faut alata kaka elamba ya Adidas. Donc Ferre so akosuba na string ne ekoma na dekani, ekoma Adidas, kopo na melama ekoma Adidas, micro Adidas. Siko bino bosidala mafuta mbila. Bazwaki ntango otanga contrat ya Ferre. Nalobi te bango na biso kutu ata tolati te, bercy toboyi te. Bango siko bosine contrat mafuta mbila, bomoni esika Fally te, elamba moko bakomi mafuta mbila. Biso tokoloba mpe ke asine contrat mafuta, alata mpe mafuta mbila. Bosala yango, bosala yango te. Mpo nini bolobaka ya Ferre? Ya Ferre emonani, Adidas aza partenaire ya maison ya Ferre ya bilamba. Azwi logo na ye, atie epai ya na store Ferre Store mpo esala bien, teka produit. Lelo nde Ferre atombola yango. Merci Ferre. Mambo eleka na Genève Arena wana, eteya bamusiciens mosusu. Bopesa biso baraison te ke tokobeta na province, mpo Ferre mpe azobeta na capitale, azobeta na province. Lokola asalaka mie, apesaki bato na Adidas Arena, apesa bango misimo ya bien, yango apesi bato courage bakende susu Genève. Soko bino bato baodécourage parce que bobebisaki déjà. Musique ezalaki déjà ya malonga te. Soko moto aza yango, bato babaye na bango koya. C'est ça la différence ya Ferre na bango, yango wana contenu oyo naloba ya contenu. Voilà contenu oyo tozolobela, contenu ya différence ya Ferre na bango. Tobeta no lisolo ya makambo eleki kaka hier awa. Pasteur Moïse Mbiye, plein à craquer na stade. Ça, Moïse Mbiye adégoûté Fally stade ya. Olobi? Adégoûté Fally. Na ndeni lisusu? Est-ce Fally oyo aza so courage ya kobeta zo stade yana? Obeta yango 2 jours. Merci na pasteur Moïse Mbiye. Lelo bahéritier, faut bo eloko pasteur Moïse asali na bawazeko, eteya bino, eteya bino mpenza. Pourquoi biso mona ki musique ya Congo eza musique profane? Moto esimba eteka na chrétien so makasi, efandisa mpena musique na biso. Malgré bandeko so Nzambe na bazalaki na bango, bapasteur Moïse Mbiye, bafrère Patrice, banani banani, mais lelo tolobi teke musique profane epoli. Mais nga na musique profane epoli mpona nini? Toégale bato mosusu, tolongwa, toépargne bato mosusu oyo ya bana na profane. Lelo oyesanga concert ya pasteur Moïse Mbiye wana, sur le plan nyonso otiango, ocompare wana biso na concert ya Wazekwa to ya Héritier to ya Fally. Oh, Fally omona ete lelo bango tu wana bapesa Ferre merci. Soki Ferre akataka kaka na stade de Martyrs, mais lelo bamusiciens chrétien baoseka biso, toza so na ntango oloba te. Ah bon? Oui, eloko ekokoleka concert Moïse Mbiye wana lelo, so totie baconcert to ya baprofane, banyonso babeta ya profane, eza babeta, tokotiango ekokanisa peu près na Moïse Mbiye, ezaka concert ya Ferre, parce que eza comparable na makambo presque ebele. Pasteur Moïse Mbiye mati na moi, asali plein na 16 heures. Ferre asala plein na 16 heures. Ferre amata moi, bato bamona ezalaki misika ya karashika te, tomata na butu obangisa bana te. Ferre amata na moi, Ferre ayemba, Moïse Mbiye ayembi. Ferre ayemba na public, Moïse Mbiye ayembi na public. Yango lelo mpe soki pasteur ozala mpe mwa na bonzambe wana, aleka na te, bapesa bagaulois merci. Pardon? Pasteur Moïse Mbiye aleka na TV, ya obligé te, na ndenge akosenga, apesa bagaulois merci. Mpo na nini bagaulois basali? Mais biso motu, grâce na biso moto totondi stade wana. Bana batosa bastade na moi, se bagaulois ti bato banga bawela bo bino depuis ka bokoma otosa bastade na moi. Bozela soki mai kalambaka obeta, otosa na butu wana, toyeba bino nde botondiseli ye, mpo bino boyaka butu. Oh. Kasi tolobake musique ekabwana mpenza. Oui, musique ekabwana. Toza biso nyonso bacongolais, mais na kati ya Congo toza mpe na bato ya vita na bato ya imana ti, mais bango nyonso bacongolais ti. Pourquoi pas lelo pasteur Moïse, mais il fallait biso toya na stade Martyrs to remercier ye, parce que aza parmi bapasteur oyo, bon, aza le seul pasteur oyo bayaki ebele, mais oyo tomona na TV, tomona na bilili ke asoutenir le padre na moment ya phase. Apesa sujet église mombe esambela mpona Ferre. Siko mpona nini biso na momo mpe azosepela, bagaulois toya te? Yango moni kaki réponse to répondre ye, to baki pasteur Moïse Mbiye merci na osaki mpona biso, parce que to remercier te, Pierre remercier biso na Ferre po aza musicien. Biso tonga tozela événement oyo osala po toya to remercier yango, to remercier, toyembi na ye. Mais lelo Fally akomi susu na difficulté kobeta Stade de Martyr. Aki na difficulté de elongo na mamu Ferre asala na Stade de Martyr, dede mamu Moïse Mbiye asali. Akomi na te, ezalaki kuna te. Obi. Bana na Nzambe toke te. Il a chanté avec ses fidèles, avec bagola, avec bafanatique na ye, c'est ça. Soki kutu musicien chrétien nazosala, bazoyemba na bafanatique bongo, yo ebongo mpo ye kuna baeglise, bamusike ya Nzambe ezala nango ke bolanda mingi maloba, bato bayela mingi, bazwa Molimo Santu, bayoka malobi, bayoka voix te. Mais soki Moïse Mbiye autiliser même na voix. Asali autotune te. Fally, pardon, Moïse Mbiye asali autotune te, koya na autotune kuna te, pardon, bapurifie yango déjà, pardon mpena. Essaye même koyemba, toyebi bafanatique, bayebi banzembo na yo, meka koyemba na bango, epesaka couleur ya bien ke bato ata bimi azoki, ayebaki: ah, nazoki pamba te, mise na ngai oyo nakendaki ayembi bien, apesaki biso le meilleur, donc nazoki na raison. Enoki bato bazokaka na ndenge ke ayembi nano kause voix ekomi, moto azoki na ndako, fanatique azoki na ndako, amela mondongo mpo afungola voix. Eza te ya koganga misusu na ndenge moso to ya makei te, mais ya koyemba, oyembisi ye. Or yo ozwi mbongo te na poche, mais alingaka ke opesi bango sentiment ke nayembela bino nde Ferre aloba nasaki na vous êtes devant un chanteur, je dois chanter. Voilà, c'est ça. Siko tala, bapasteur basali, bamoïse Mbiye basali yango bongo, boni yo mpe? Félicitation ya Moïse Mbiye. Lelo so tobi, lelo tosala na classement, a fait mieux ke bato ebele na Stade de Martyr, surtout bamusicien profane. Oh, à part Héritier na bodiembela kaka Héritier na nani akosa? Ya bahéritier wana ezalaki cinéma. Ezalaki nini? Ezalaki cinéma ya bahéritier, ezalaki nango cinéma, yaki moni yaki aprofita na bajour ya nini ya ya Noël. Noël, bana baya lokwa fikini, bato baya kosakana, mais wana mpe tokocompte lokwa baconseil te. Mais lelo classement, soki tobi totia classement normal, Ferre, Moïse Mbiye, Werrason. Wera troisième. Wera troisième. Oh là, non, ah non, tokati émission, tokati émission. Na bandinga plein, na ba pena ndinga plein. Ah. Wera asala plein, mais asala lokwa Ferre te, tobanga Nzambe. Ah. Moi, j'ai des images oke bato bazozonga, babesika kokota eza te, baki mpe capable babuka porte nde ya Wera, babukaka porte. Soda mokonzi ya mboka oyo tobenga bao bakolo ayebisi Ferre félicitation président fe akoti mpe na nini babengao na Versailles, esika Ferre azalaki, abi prés félicitation, okomata na yo. Sikoyo bafe na biso basala bango plein, mais plein lokola ya Ferre te. So sikoyo baplein oyo basalaka, oyeki bafe na biso basalaka plein na stade, soso biso tia baplein même ya ligne ya streaming oyo Ferre asala na stade. Plus de 20 quelques mille personnes na ligne, mais so bayaka wana, enge ezala dégâts, enge ezala dégâts. Donc après ve na biso ntiona tokokotia Fally et JB Mpiana après Fally. Donc eza musique congolaise eza au rendez-vous. Mais sikoyo bango baluka etaki baza bamusicien profane, balongola Moïse Mbiye na classement wana. Bato bayo bandela, tobenga bato bayosala rattrapage, soit disant yo moko opesi devant, basali devant, opesa yo moko ozonga sous devant, banda sous devant. Donc omoni kena oyo opesaki na ndenge moto yango asaleli, soit disant baélève basaleli yo, epesi yo mayele, obi te nazongela. Donc c'est un peu ça. Bofanda, bozwa temps, Fally zwa temps, talama Moïse Mbiye asali mpo kote bamusicien profane mpe bazala mwa soulagé, parce que Ferre oya su wana, parce que ezalaka likolo. Ferre ngaka azonga soki Moïse Mbiye asalaka mieke ye. Loka Moïse Mbiye asali, aégale, abattre record te, mais aégale. Félicitation Moïse Mbiye. Donc bato boya nsima, bokisa bafanatique na bino ya musique profane soni te, nde biso oloba bato biso à l'aise. Donc ça veut dire Fally akomi na devoir alongola makambo Moïse Mbiye asali. Akobeta ata 3, omeki Fally akobeta ata 3 jours na stade, mais akosala oyo Moïse Mbiye asali te. Akosala oyo Mbiye musicalement, bafanatique ne bolendele apesa miziki. Botala nyambe, bobebisa image ya musique boye mpona nini? Bokomisa image kaka lokola bango mpe bacomprendre ke musicien na biso, président na biso tokumisa, aza handicapé na voix, donc biso babeki na ye, toyembela ye, tosoutenir ye. Est ce que oyebi ke Mike Kalambay mpe akoya alongoli eloko Moïse asali? Luvunu. Pardon? Luvunu. Mike Kalambay akoka te. Luvunu, papa. Banani wana, bapasteur Moïse Mbiye avant ose no na stade, aza parmi bamusicien chrétien oyo oza na nini, na babenga yango nini, oyo ville nini? Showbuzz. Te, Showbuzz te, ya ville. Ah, oyo ezalaka monene boye, Dadju mpe abeta wana, Innocent. Shark. Shark Club, amesere na public ne kuna. Parce Mike Kalambay amesere public ne kana oyo église to aza siki na structure oyo aza nango. Donc nete bamusicien chrétien kotia kudu ye te. Je ne pense pas aosala na obetisa na efesa to wana problème ne te. Donc wana mpe pasteur, soki olingaki pasteur Mike, mais je ne pense pas lokola nano abeti te, je ne pense pas osala mieux que Moïse Mbiye. Akoka kosala plus que Moïse Mbiye te? Je ne pense pas. Ndenge otalelaka bamusicien chrétien, nani okomona ke soki atie stade akolongola eloko ya Moïse Mbiye? Pour le moment aza te. Obi? Pour le moment aza te. Musicalement baza na bango, babeta musique, bakobeta mpe musique danger, mais soki na problème ya population, oyeke bamoïse, oyebele osali oyo bamoïse mpe basala baplein wana, bafandeli kaka na Bible te, bayemona banzembo ye oyo moni biloko babuyo moko boye oyo. Na payen se retrouve. Payen se retrouve, moni etika bana banaki saint te, aye na biloko moko ke bameki nga na butu esimbi te, comprendre, aye na biloko moko ene bonzambe, mais akoti mpe mwaki lelo vie réelle, c'est ça. Yango omonaki aza unique. Lelo bastyle na ye, moto aki na bastyle wana ezalaki bafrère Patrice keya ba bonjour. Bonjour. Babiloko moko we eza mpe na communauté, na vie réelle boye ezali, c'est ça. Soki bamusique oyo ya trop de bonzambe, trop de bonzambe, je ne pense pas. Lelo soki oye na bato de nzambe kaka bachrétien, ngai ndimi te kaka bachrétien bayaki na epai ya pasteur Moïse Mbiye wana, ezalaki mpe même na bapayen. Na bapayen bazalaki. Bazalaki wana, c'est ça, bas'adapte. Nini esaliki bagaulois bosoutenir pasteur Moïse Mbiye? Kena be tokopesaka merci na oyo asali Ferre. Asali biso. Oyo asali Ferre na soutenir Ferre, yango toyaki wana. Mpe soki bango baotia doute ke eza bino bagaulois te, botonsi eza soi-disant banani, soki otali communication ya pasteur Moïse Mbiye wana, ezalaki, soki otali bacommunicateur, ezalaki bato ya Ferre. Voilà, la plupart. Soit neti mutu museki nio akosala mpe kaka ata trois émission, ata émission moko abike bagaulois boya. Plein. Plein. Donc basupporter, eza biso moto tonsala na moi, eza biso bato toyaka ebele, toyela bato ebele. Donc soki mpe bana mposa soutien na biso mpona 2 jours na bango, baya na ndenge ya bien, baleka basala. Wana ozosenga na Fally, asenga na bagaulois pardon, baya ata na concert. Biso so toye, akosala moko kogale nini, kogale record nini, makambo Ferre asala na stade, parce que bagaulois to toyele mo esenga mpa mata avant, mais soki azeli kaka bakarashika mpe, en plus tozoboya babetela biso baconcert ya morne. Oh, morne ndeni susu? Concert ebimi, esili, ebeti lobi, esili te. Bobeta baœuvre, ezalaka na bachanson oyo boyemba na bastudio te, même baconcert faut ezala baœuvre. Nde to baAdidas Arena etikali baœuvre, balipanda etikali na baœuvre, baacoustique baœuvre, c'est ça. Baarchive faut ezalaka, eza baévénement moko soit disant selon bino ezala baévénement minene, baévénement minene ekoleka boye te. Eloka Lumumba asengi indépendance, après eleki bongo te. Il faut tika koto bana biso batanga Lumumba asengaki indépendance, baconcert etinaka mpe bongo lokola Lumumba asengi indépendance. Voilà, merci na bato tu bauta biso na Congo Winner. Toke malembe malembe na shit ya émission na biso. Nangaki na tuna question moko par rapport à Ferre Gola. Bikende bizonga ekomi nini? 10 jours bazongi, mais bamisu batikali, qu'est-ce qui se passe? Bon, omoni lelo Ferre aoteya musicalement, aoteya silencieusement, donc na silence azoteya, alakisa bato ke poto eza eloko te. Tala sikoyo bato babetelaki baEurope ya na poto, babetelaka ntolo te. Sikoyo bamaka oyo na bamusiki, bamioka bato bautiki ngasani awa. Bake na bango. Eza sabotage, oyike bamanke Fally respect. Obi? Bamanke Fally respect. Pourquoi Fally azopesa bavisa, azofukamisa bato? Tala sikoyo bato bofukama mpona bavisa soit disant ya Paris. Tala sikoyo bato bazongi ya 10 jours, bakende mpe misiki te, bakende bamona kaka. Bakendeka bamona. Bakutana babera de Pointe des Voilà, ngamona Adidas yango. Bakutana basalimi Ilunga ve Robert Mavuluka. Donc lelo eza manquement ya respect mpona ya Fally. Ngai esaki bango visa eza misiki te. Siko Ferre alakisi na bango, alakisi na bato. Tala sikoyo bato monaki bakangi bavisa, bomona bavisa ya danger. Tala bake na bango 10 jours, bazongi na bango, soit déjà bakokima. Est ce que bomonaki bato wana baosala bavideo kaka na bandako? Baotambola. Tambola. Bato bazoyamba bango. Baza esika ya moto aza na makambo, baza esika ya moto oyo bayebi ke bavoyage eza ebele ebele. Donc lelo Ferre, merci, olakisi mpenza ke bato, je pense oyo baomema no soki zomi kote ya moto wana mipesa bavisa wana. Donc boza na droit susu ofukama te, parce que vous êtes capable okende kosala bademo, bosi mpe bavisa nde na bino, bosala mpe 2 jours, ozongi. Bafukamela su Fally te. Bofukama susu te. Bomona esika moseki ndingo afukami? Rien. Bomona esika Virginie afukami? Place ku bazwela bavisa. Tomona na Ferre mpo azalaki mpe na bango te. Ti bakende poto, batie okuta mpe na Ferre te, mais bazwa na nsima ya Ferre. Donc boya kofingisa famille na bino te mpona bavisa. Lelo elakisi ke bake bakozonga na bango. Donc merci na bato bozongi, bobakisi su confiance na bagaulois. Donc baosala bango retour le 5 awa mpona Genève Arena. Merci. Basinale biso nde tokomi na suka. Bato baretenir nini? Na passage na yo lelo na Congo Winner. Eloko retenir ezaka événement eza moko, bana Poto, bana partout dans le monde, merci na ndenge boepousse déjà catégorie moko. Bosomba babillet, bosomba ba-t-shirt ya Ferre oyo ezotekama na 35 € et non na 5 € comme les autres. Donc bosomba yango. Rendez-vous eza le 15 na Genève Arena. Boya ebele, ekosala bien, ekosala bien. Merci na bato oyo bozwaki te kolanda Chuchu de Gaulois. Bambote na bino. Napesi merci na baabonné na biso ya Congo Winner partout dans le monde. Pourquoi pas napesa mbote na mon caméraman Jansi na nsima caméra, mon ami Dieu merci Ignace, bambote na yo. Hervé Bosita pene, mobali ya etolomo, bambote na yo. Merci mpe na yo, l'homme c'est dans conseil mpona opportunité. Opesi mama Sara Kabunji. Mama Sara Kabunji mbote. Voilà. Mama Sara Kabunji. Femme noire, femme africaine. Femme noire, femme africaine. Donc première Zaïroise oyo akóma na kota mikili kwa. Voilà. Bao bakenda liboso baza bacongolaise, yo nde Zaïroise mpena oyo okóma liboso. Pourquoi pas Adida Gola, mon vieux Adida. Adida. Bambote, ba bonne guérison esika ozali. Tomesana na oyo esala bien, so ozali so ensemble. Voilà, merci na bato tu batali biso. Tokutani mbala ya nsima. Allez, ciao. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.